nafukami natomboli miso epai na nkolo ye molongisi na ngai na ntango ya pasie na libulu nakufa ya opesinga bomoi katikati na moto ya olongisi ngai Yawe Sabaote yondo pesinga elonga na tatola monene na yo na bomoi nange départ na yo est-ce que okendaki na ba regret bobandaki mosala ona mama lombongo na papa Christian Lema premier album succès deuxième album succès kolongwa na ba 2009 hein ba 2009 départ na pembeni ya mama lo okite ye qu'est-ce qui s'est passé olongwaki pourquoi qu'est-ce qui s'est passé vraiment entre yo na mama lombongo na mobali na ye papa Christian Long Augustine Boya donc Yahweh Yahweh et bino boyambi Yahweh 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 yozali nzambe nanga okomisi moto tina wana baninga bakomona bakokunisa kombona otala mano bongo tina ndenge to évoluer na évoluer na kati la mano 8 ans na 2009 le 1er janvier ndeto s'est séparé na mama Laure elo on nous garder na mama Laure so lelo ke ba yebiso ke oloba pona mama Laure mbongo elo on nous koloba qu'est-ce que vous gardez de mama Laure mbongo et papa Christian Lema mobile nae eza ebele ya oloba solo inakati na molilinga na kobelela Yesu yonde mwinda bomo yakakongengisa ngai tango bato bayini ngai po ngai moto na bondumbe aboyaki ngai tandimi kolimbisa ngai soki bato bazali kozela ngai mpo na kufe mosikoli na ngai akotelema moto asuka baba. Oui. Et pas maman Laure kitoko oyemba se confirma na vocal na yo mais yo moko omeki ko sala l'album na moko tozo yo kaote qu'est-ce qui ne va pas ma foot esili opeti li solo ne balongola au magasin te oye bima ko hibara biloko na magasin ba chasser yo opeti li solo ngote voilà les cas parce que nzale le kage tindu yo na lisumo ya koyiba na boutique Bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana to yako bakenzamba boto voyez lisusu finalement ça zo c'est la biso un grand merci na pasteur Fezamisi à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich pasteur Fezamisi na bo sainte na filo muko ya motema bivens de homo depuis Londres pe na mama Gisèle Luke motema papa Emmanuel na Boston bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana to yakoloba kenzama boto voyez lisusu finalement ça zo c'est la biso bien aimé awa tozali na Paris toza na Paris précisément na Pantin ok na comment maîtriser toza na Paris na Pantin na métro Hoche 5 et sikani to okutana na moko ya ba ex musicienne ba ancienne musicienne ya mama Laure Mbongo OK ba banana bango carrière ba album ya mama Laure Mbongo bo découvrir tout à l'heure là ce qui est azanani ba o ba yebara yete bo découvrir à partir ya vocal na bien aimé dans les Saint-Ozo qui saki bonzambe na loyembo na Paris bien aimé elongo na maman na biso ka ndenge bozo monaye donc to yambaki yo la fois passé shalom d'abord shalom donc mbote na bande o bazolanda ndeko mbote belé ndeko Alvina kiti na terrain nanga et on a lukié ko bimisa na lidusu ne bisika zalaki parce que liboso yambaki nga na kin donc nga na kende na terrain na ye azwaki penga tant ye pe aye na terrain na nga bi non na otika ye te nga pe na yo récupérer yo za bongo merci bongo vice versa en tout cas voilà. Maman moi loyembo ya ba avocat no ya maman Laure voilà. Ça va bien va découvrir que ça yo ouais ezangai sur Augustine solo inakati na molilinga na kobelela Yesu yonde mwinda bomo yakakongengisa ngai tango bato bayini ngai po ngai moto na bondumbe aboyaki ngai tandimi kolimbisa ngai soki bato bazali kozela ngai mpo na kufe
mosikoli na ngai akotelema moto asuka baba. Eza na nzembo ni mama? Ezali na nzembo moto asuka. Moto asuka, telema moto asuka. Ya telema moto asuka, c'est vrai. Attends, non, c'est Silio Tchelega conscience. Bongo penza. Et pourquoi nous avons voté que les derniers? Parce que les qui mignons que les qui alignent koufa zo botate âge avancé mokili bazo chola bazo seka. Après il y a voté les derniers atayo moko. Akoki otelema moto liboso, akotelema pe moto kati kati, mais ya lingaka différence. OK. Place oyo ya telemi olobi ke oyo nde eza nzambe mutu te. Parce que tant que batelemaka na ndenge na bango, tant nzamba telemaka elakisa apenda ke makambo suki wana. Tala ndenge Yesu abikisi biso ne kulusu. Batu bazali ko offrir ba makila ya banyama ya tant Yesu aye mutu aye kotika makila na ye libela to bomasu banyama te. Donc ya nzambo atelema moto asuka po a marqué différence. Voilà. A marqué différence quoi. Donc mokili ataba lobby ataba si ba che point et ba ko banga na yo te nzamba lola telema les derniers pour na yo pesa solution na problème na yo. Et yango penze siko loba nzamba boto kwaye wa. Vraiment. To kwaye wa. En tout cas, maman Augustine Bandeko bazo landa biso avant to beta di solo ya album non maman Bandeko musu batuna parce que to solo qui déjà presque tout un témoignage non na première émission na biso maman na linga ce qu'on a yeba maman départ na yo te entré non ya na et pas lombong ezali ngeni na la mano di Dieu betela biso na li solo ezalaki ndeni o se retrouver pemeni ya maman lombong pemeni ya maman lombong ezalaki banzela ya nzambe ezalaki vraiment banzela ya nzambe parce que ezali na ba moyen moko boye ndeko il faut to le baka ke nzela ya nzambe parce que na moment yango nazalaki na ba galère penza oza ke oza galère ozolala 4 jours nzala olala kana na mai na permanence ya église après ndeko moko mobali ameminga pa mama leki na bango tellement tozaki na kati ya permanence tozobondela 4e jour atali déjà fatigue ezaki tellement makasi abi Augustine oya okufela biso awa ndeko yango kombo na ye Luigi Mavakala soki otala émission oyo aza kana la bénédiction pour na nzamba pambola ye ameminga pa mama leki na bango toke kuna ezaki vraiment journée c'est silaki espoir pe silaki ke tokoro lia lisusu ba 20h30 21h talaka ba erwana ba basi wa komo poma déjà okende kolala ayebisika Augustine lelo suso olali nzala oya okufela biso na butu toye kokende kobeta to pa mama wana tokuti pesi basisaki makambo nyonso ndeko a expliquer ye balukeli biso ba omoni ba malesama o ba malesama emonani quand même malesama on moi bandunda o bana baliaki batikaki na moi fufu ba servir biso bango si baliaki esi et comme il peut que tant mususu mwana musala linga zango a récolter pour boire na poubelle mais bon lokwa biso to koma ke lo pesa biso ezaki susute na gentillesse wana mama sangisi kaka pesi biso to lié quand même eleki natali ka ndako natali na mitali ngabi na okufaka boy na tunaka mama oyo so rosa na besoin mwana musala bafutanga ata $10 na somba ta lipa ya tongo to nini na tuni mama na boti courage na tuni mama ngabi mama boko sala ta na moi besoin mwana musala te na sukolela bino ata bilamba ata mwa nini na tongo bofutanga ata mwa $10 koma esunga nga pona za mwana mwasi na koyiba te na kosala kindumba te na za mutu na sambelaka vraiment franchement soki boko pesanga mwa musala moko bongo esalanga bien mama natalinga yokelinga mawa mama Hélène tozana yepe awa yaza na 3 atuninga lobi otanga ngabi à l'époque ezaki na 99 na 99 année 99 et pas na biso abisinga na yebisi na za diplômé abi ayoki mawa ayebisinga lobi bon ngai na mobile na nga to monter entreprise to si to recruter pe bato mais na solo na ye oyaka ko kombola na tongo kombola ba bureau comme ça et au sunga yo to pesa yo ka quelque chose na bien maman merci bon soki ta ekoki to sala nini to ko benga yo soki na biso pe na permanence na biso to vandi moi 2 semaines après na moni ayoti ndelanga maloba epa ya neveu na ye wana ndeko na biso ya église wana
nakei pe na bandi mwa musala nga mwa fidélité tongo lamuki okei yaka kolala na baclé ofungoli babureau komboli babureau pangusi osali bango bachef osali bango café nasala mwa un mois bongo à l'époque eza ofutanga mwa $8 quelque chose comme ça 8000 francs ezaki à peu près non ezaki à peu près $15 quelque chose comme ça esungi tosali kuna sikoyo na kati naye koyebana na nièce ya patron parce que oya memaki ngai epai ya patron ezalaki neveu ya mwasi ya patron naye koyebana sikoyo na nièce ya papa sœur moko gentil tovandaka tosololaka ti eyo osalaki bamoni ke mwa capacité eza un peu élevée baye kolongolanga na kokombola ba bureau bazwi mutu musu batie lokwa bafungolaki magasin mususu parce que ezaki entreprise ya vente bafungolaki magasin mususu baye otyanga na komi vendeuse ayaka wana ba place na banda koteka ba bureau ezaki likolo magasin na nga na se ntango sœur wana azoya parce que ye azaki caissière na biso toteki tobanda okende verser mbongo mpa na ye ye siko so avandi na bureau alembi abanda okita na magasin na nga so aye wana aoyoka nga nazoyemba ntango nazoservir banani parce que je chantais déjà à l'église nazalaki choriste na église ntango nazoservir baclient nazosala bafacture nazoyemba nazokumisa nzambe lokumu na nzambe topesa yango air nyonso vi na biso ezalaka nango adoration tout le temps ntango ye ayoki ngai ozoyemba bien abetelinga sikoyo bango bayebanaki déjà na sœur lor wana sœur lor kutu bapériode ya machine afufu toyebi te yango yesu na ngai ye sikoyo ayebanaki na série wana ayebisinga nana sœur moko ozoyemba bien so bokutaki ko découvrir ki ondeni oyema parce que yo comment déjà ko sane kiboyi quoi quelque part oui kasi eza ko découvrir nga tango bapesi nga magasin na teka donc alongoli on a kiboyi amoni oza intellectuel apesi osko placement na magasin ok na ki vendeuse wana sikoyo magasin na bango ya famille na bango ya noko na ye ntango sikoyo akoya na magasin na ngai azokutanga nazoservir nazopesa bato biloko nazoyemba nazokumisa nzambe apresi ngai ayebisi ngai alobi ozoyemba bien naza mpe na ndeko na ngai moko lor ayebi ser wana soka ndenge apesa ye ngai lisolo ifale kaka nalukisa ser lor ayebi ser wana soka azoyemba ifo oyoka chair de poule ser wana yemba kitoko lokola Rebeka Malope wana azobeta lisolo ya mama lor ya mama lor azobetela ngai lisolo ya mama lor ngabi naosepela mpe namona ye nasepelaka na bato basalelaka nzambe ndenge wana un jour mpe tovandi tokendaka na biso un jour le soir comme ça tosilisi na biso mosala noko nani Augustine tokende epai na biso ngabi wana ngai nazoya kosala navandaka na permanence wana bisika toza kolala nzala ntango nga nazwi mosala esoulage bandeko nyonso tozalaki na bango soki nasilisi mosala omona nake na wenza matete parce que ezalaki na matete donc na wenza matete wana nasali wenze na ye na permanence nalambi tolie biso nyonso ye siko azopropose nga tokende epai na bango ngabi ngai nakende su mpa na bino bo bandeko kuna bakolia ndenge nini parce que ngai ifo nakelamba abi alongwa kuna permanence na bino wana nzala wana koko na biso alambi fumbwa na makayabu yaka tokende kolia abi fumbwa na makayabu tokeka tokelia so na sisi kolia bongo fumbwa na makayabu mutekutanisanga ser lor neza nzela tokei ntango tokei epai na bango shalom mama tozwi nzela tokei epai na bango tokomi kuna tokuti koko alambi mpe nani fumbwa wana makayabu me tokuti ser lor mpe azozela biso azozela sœur Gisèle epa sœur Gisèle sœur Gisèle Fayette na kintimu bazalaki bacamarade bazalaki déjà bayebana bacamarade nakikuta ye mpe kuna omoni Augustine lor yeyo motu nayebisaka yo lor Augustine yeyo donc nzoka abeta mpe déjà lisolo nanga pa ya sœur lor toyemba tosala na sœur moko kuna ayembaka bien bona tokutani wana tovandi tosololi mwa moke fumbwa na makayabu ekiti wana tolie biso misatu tosalisali mwa bablague mpe ya un moment série ekoti natumboli ser longa abi ser nanga bayebisa nga oyembaka bien okobetelanga mwa akapela te ndeko mpe abukani te toya te nzembo akumama kolo yesu eyembamaka nango me
yembeli na ndenge mususu quoi nabi cher de poule na yo kaka na lisolo yango pela donc tokoti tobandi Serge Gisèle pe atie mo frère ya lokuta nga pe na tie yanga voix tobandi koyemba wana kitoko moko donc esalaki vraiment moment moko ya fraternité ya kitoko eleki na suka nango na yebisika ozoyemba tellement bien que don na yo talent na yo oyo eza utile pour l'œuvre de Dieu pour l'église universelle pour bana na nzambe nyonso topambolama na nzela na yo nde place wana ye oyebisanga non c'est vrai oza na raison nga na fiancé na nga wana bazalaki na bafiancé na papa Christian nga na fiancé na nga toza kutu na retraite nde na ye boye naza toza na retraite tozobondela nzambe atindela biso batu oyo bakokota na vision na biso parce que il faut tobanda musala ya koyemba lisanga tobanda groupe tozobondela sikoyo nzambe atindela biso bato totambola na bango nzela moko nga bi bon nga naza na ngai ye soki oza na besoin na nga Sœur Gisèle yeli ndeko nakenda mpe kuna mosala ezwa mwa problème et tout balongolanga mpe mosala nazonga su muta galère na permanence balongola yo so ok balongola nga na mosala osalaki nini oyibaki bon babiloko ebungaki biloko yango sikoyo nga nayebaki te ebungaki ndeni vu que tozalaki na ndeko moko ye azalaki livreur bon ça je cache nabombi parce que eza likambo oloba awa te bavérité après eyebanaki après j'étais déjà parti après eyekosala que ndeko bakomi na besoin na nga batindi Sœur Gisèle aye oluka nga na bagaya na nga banzala botiranga biloko na bino ya nsima ndako wana nalembi na nga alors adana na ebandela carrière na nano ayebani kutu te asi ayemba déjà pa papa Mumbaya asi ayemba déjà pa papa Mumbaya mais cette fois-ci alinga banda eloko ya ye moko siko ngai na kolemba na ngai ya banzala na ngai ya permanence bazoya oyebisa nga o Sœur Laure aza na besoin na nga abi otikanga na vana ngai deuxième fois Sœur wana ye oyebisanga mais Augustine yo bazobenga yo linko ya te ndeni troisième fois Sœur Laure na papa Christian na Sœur Gisèle bakitelanga na permanence baye oyebisanga Augustine toza na besoin na yo yaka tobanda mosala na promettre bango nga bi bon na oya après natikali na vandi nga de nature nazala une femme de parole nalingaka te koabuse na relation to koabuse na likambo oyo nga mo nalobi na osala nazwi nzela nake kuna ntango nake tongo wana moni accueil oyo papa Christian aréservelaki nga c'est bien wana déjà si babandaki déjà barépétition basalaki déjà ba 2-3 répétitions na basœur Fidéline parce que basœur Fidéline bango mpenza bayaki bata liboso après barépétition ebanda nayebi na promettre nayebi c'est bon na oya répétition eza mokolo nini tolobi et tout machin naye mpe tobandi mpe koya wana tokutani mais soki tokutani mposa kokabwana ezalaki te omona mpenzaki eloko yango boyebi te boobandela yango wapi bokendela yango ndenge nini mais tokutana kaka du coup tokobanda barépétition moko mosusu eza kovanda bolamuki ntango 8h tokutana ntango mosusu na 13h mais 8h yo si okomaki kuna mokomosusu na ye na ntongo boye na yo kuta papa Christian lelo nalalaki nayoki nini mélodie moko boye boyoka nanu Laure Augustine boya toka yawe bino boyambi yawe yozali nzambe na ngai tobi nzimbo ngo eza kitoko abi bon yoka maloba oyo ematelaki ngai mpenza ntango nayoki yango olokotaka moto na se eza bien ekozala mpe titre album abi okomisi ye moto tina wana baninga bakomona bakokunisa kombona toyi wawawa nzembo yango bien abi vocal mosusu davidi moboko limpa te tome kokotisa yango na mélodie Sœur Laure abeti yango wana ekoti bien evandi bandeko mosusu wana tokomi 9h30 10h bandeko tokoki avant 13h tobanda répétition ndeko me laisse tomber répétition na biso ezalaki ebandi répétition esili prière nakutana na mama Laure bongo nakotala mano bongo tina ndenge toévolue na kati ya la mano 8 ans na 2009
le 1er janvier ndeto se séparé na mama Laure na nenga mabete nzamba pambola kinga na libala ndenge na définissaki na émission eleki apambola yo na libala bon ba misus baninga ko départ na yo est-ce que okendaki na ba regret bobandaki mosala on a mama Laure Mbongo na papa Christian Lema premier album succès deuxième album succès on a ba 2009 hein ba 2009 départ na pembeni ya mama Laure okité ye qu'est-ce qui s'est passé au loin qui pourquoi qu'est-ce qui s'est passé vraiment entre yo na mama Laure Mbongo na mobani na papa Christian mais quand on konfongola biso otali liboso caméra bon pour rappel jusqu'à présent naza la mano titi oye bengami loboko na nzambe na lingala la main de Dieu lokola to na France la main de Dieu ti lelo naza la main de Dieu mama Laure ni ata makone na France naza parmi bato ba oyemba na mama Laure po naza loboko na nzambe ngai na longwa la mano didi ote nzoto nde eza musika na la mano didi molimo makanisi motema naza la mano didi tokabwana te na mama Laure la preuve ane que to solo la soto bandi masolo so na yebi so ke naza na ligne na mama Laure ke lala donc vous avez une bonne relation quoi kitoko makasi ke lala na yo po ya biso esila te kaka libala nde kabola bino tango za papa et séparé bon ko kabola ndenge linga lelobaka yango kaka eza séparation physique voilà yango kaka nde kabola biso mais on est vraiment ensemble et la preuve en est que na 20e anniversaire nazalaki 21e anniversaire nazalaki merci beaucoup maman mais yamba suma vocal wa poto kota solo ya album no sko ezali solo enakati na molilinga na kobelela Yesu yonde mwinda bomo yakako ngengisa ngai tango bato bayininga eponga moto na bondumbe aboyaki ngai tandimi kolimbisa ngai soki bato bazali kozela ngai mpo na kufe mosikoli na ngai akotelema moto asuka baba sko vokalo mama bonzambe na bonzambe lo lezofuta bapesaki oyo yango kopesa oyemba to yo nde okompozaki yango ke otie na kati ya nzembo yaya ntango biso toyembaka vi na biso so moto apesi nga kopesa seke na oyemba vi na ye donc oyo nga nabimisaki mwa baarrangement ezalaki papa Christian apportaki moi arrangement mais la base de la chose eutaki na motema na ngai eutaki na nzembo wana ntango eyaki je l'ai pris comme ma chanson parce que nga nazalaki na habitude soki toyekoli nzembo na batemps na ngai ya baprière personnelle nazalaki kobakisa maloba ya prière na ngai na banzembo donc j'ai d'autres chansons oyo ya biso ngai nalingi yes natia mpe bamaloba na ngai oyo napriaka nango na chambre banzembo abongolaka makambo oyo ya ngai naa na maloba na ngai oyo natia oyo nazalaki koprie nango na chambre oyo napriaka nango nzembo mpe ya moto asuka nazalaki mpe koprie nango na chambre et puis je disais à Dieu des choses oyo nga nazalaki ko ressentir qu'il pouvait agir dans ma vie et puis le jour où papa Christian ayebisaki nga oya lobi na tongo parce que ayebisaki biso na ndeko Renestine oyo ayembaki nafukami na tomboli ye nafukami na tomboli miso epai na nkolo ye molongisi na ngai na ntango ya pasie na libulu na kufa ya opesi nga bomoi katikati na moto ya olongisi ngai yawe sabaote yo ndopesi nga elonga na tatola monene na yo na bomoi nange nga na bimi solo enakati na molili nga na kobelela Yesu yo nde winda bomoi akako ngengisa ngai tango bato bayini ngai mpo ngai moto na bondumbe aboyaki ngai tandimi kolimbisa ngai soki bato bazali kozela ngai mpo na kufe mosikoli na ngai akotelema moto asuka baba bonzambe na bonzambe lezofuta mais ebike vocal oyo yokana makasi mais yo moko
oh que musicien no sala vocal oyebani na ote ezala bien bongo po toyeba ke moto oyo tosalelaka eza nde nzambe eza biso te osoki ngai nayebani seke nasalaki yango mpo na nga lokola eyokana peuple de Dieu apambolama epambola milimo epambola mitema moi ça me réjouit ça me réjouit vraiment ça me réjouit que le peuple de Dieu bapambolama na nzela ya vocal wana eyebana ekende esala sous parcours nango malamu normal vraiment parce que message nino ngo transmettre na vocal au tcha na nzembo ya mama lo nalingaki na transmettre juste assurance to se décourager te parce que Dieu azali nzambo ayaka kaka ayaka kaka espoir il faut ezalaka voilà mais ça ezaki message ya espoir eza message ya espoir babengaka yo ndumba babwakisa yo na mokili babengaka yo soki nani bon nazwaki exemple moko ya bondumba parce que na kati église de Dieu to considère neti ekoboki ndumba yango nde lisumu grave yango natalaki kaka nazwi nanu bondumba mais après bondumba il y a des choses oh ba méprisaka biso po nango donc nalingaka na transmettre espoir espérons encore parce que le Dieu qui s'élève le dernier il s'élèvera toujours. Merci beaucoup maman. Au petit les solo ne balongola au magasin te oui bima ko hibara biloko na magasin ba chasser yo beti les solo non te voilà les cas parce que nzale le ka getindu yo na lisumu ya ko hiba na boutique non j'ai toujours aimé la vie na ngana za na ba main propre la preuve en est que après vérité ya ki oyebana mais c'était déjà tard je suis parti jusqu'à présent soki nazaki muyibi na kokoro zala sous un bon terme na patron na nga wana te bo lelo akoma ko vanter nga na za mwana na et je le dis que je suis son enfant tolongwaka na mobali na nga na bana tolongwe Paris to suivre voiture to démarrer voiture tina 3 toke to passer pe une semaine na ndako patron na nga wana so nazaki muyibi je ne crois pas que quoi c'était nga na kota sous na ndako na yo yibe susu vraiment merci beaucoup maman Augustine Bonzambe na Bonzambe Lola ezo futa simana to ya ko bakenzama boto kwaye finalement ça zo sera biso donc talaka musika nzama azuyo bisika commission non c'est grave quand nzambe ndako ko sala makamba boyo mutu mususuté c'est ça vraiment parce que to kotina di solo ya album no emoko oui et pas maman lo kitoko oyemba se confirmer na vocal na yo mais yo moko o meki ko sala album no moko Tozo yokaote, qu'est-ce qui ne va pas? Ma foute est signe, ne te yoka pour tes cimetière, il y a des musiciens ou comment? Onction est signe ou comment? Onction est coco silaté, sauf que toza sous na époque où ils allaient kakalaté. Lelo ils ont. Époque où bana ko lukanza mais na ba jeune prière na poto ko sous ça langote. Ce n'est même pas ça, c'est le monde de la technologie. Comment n'est-ce loko to sala awa? Les promotion mobimba ozo sala ma question posée nga. Naza na album, oui c'est vrai. Et toza sous-souté que pour l'instant naza nga moko propre productrice nanga. Donc Nabino bandeko ya média ndenge bozo tia biso moi main forte tozo luka ko sala un peu moi ba promotion mais c'est trop dur parce que toza suna ba producteur te ozaki ke abimisi mbongo na ye paquet a pe sur soki bandeko pe bazo landa biso amoni ke ah c'est Rwanda na sepela na ye na lina na promouvoir et to na tia moi main forte ndeko okoki ko contacter biso nga numéro na nga na yebite so na pesa yo to na pesa ngo tout de suite là bandeko bazana besoin na ngai plus 33 7 82 25 44 71 pour na bandeko na biso ya Belgique pe bandeko ya Congo 71 pour na bandeko na biso ya France oko contacter nga personnellement soko za na posa que o meka un peu ko fructifier donc on ngamba cha kati na biso na kati na nga bandeko mususu pe ba bénéficier nango bo okoko benga nga na numéro na uchi ko pesa comme ça toko travailler ensemble poto pambola libota na nzambe naza na banzembo ebele mais on a côté là studio ezali 4 ezali fongola lola eza pe na chaîne na ngai ya na YouTube soki okay obeti Augustine Pourouma na TV na répéter Augustine Pourouma na TV na YouTube okomona ngo fongola lola ezalina il n'y a pas de plus grand amour ezalina si je vis ezalina tongo etani oyo
eza lipamboli donc banzembo wana eza lipamboli soki oyoki yango okozala jamais déçu par la grâce de Dieu soki nakoyemba nzembo moko naoyemba ntongo etani wana mpo bandeko bazala quand même na idée soki onction eza to eza te bango moko bajuge. C'est bon, ntongo etani nzambe naye kopesa na yo merci naye kotombola yo nzambe yo nde bomoi papa makasi esili na nzoto yo nde makasi na ngai Yesu naye kotombola yo nzambe yo nde bomoi tala maladi leinga nzoto Yesu yo Jehova Rafa na ngai naye kotombola yo nzambe yo nde bomoi. Oh alléluia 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 naye kotombola yo nzambe yo nde bomoi. Balalaki mpe lokola ngai kasi balamuki te na ntongo Yesu na ngai naye kotombola yo nzambe yo nde bomoi. Yo pesi nga pema na bomoi kolo nafutaki yo combien naye kotombola yo nzambe yo nde bomoi. Oh nakumisa yo lolenge nini ye natombola yo lolenge nini papa nasanjola yo lolenge nini ye oshe baba. Eza ka yango moko te eza na banzembo mosusu. Donc du coup on est en train de nous battre pour que Bonzambe etombwama. Merci maman Bonzambe et Matakwa. Toujours dans 4 émissions na biso maman album oyobi eza na 4 chansons. Oyo na côté là nini à studio, il y a une 5e chanson mais na yemba ngo pona Congo. Ouais, ma prière pour le Congo. Eza peka na kacha YouTube. Bandeko bali ko bondela pona mboka na biso ba koko chango en tant que fond sonore. Même bino bandeko pe pona promotion ko aider biso ka. Na émission neti bo chango mo fond sonore. Ba fond sonore ba émission na bino ezaneti ba générique. Eza pe ko faire partir kaka na promotion ko aider biso. Na otindelo ba son ngo na WhatsApp comme ça, on me ka un peu ko aider ngai pona promotion ya biloko ngo bandeko pe ba découvrir. Titre ya album ezani Fongola Lola. Fongola Lola. Et pourquoi Fongola Lola? Fongola Lola parce que nous avons besoin que Lole Fungwama poto pambola. OK. Mutu nyonso pasteur mo batangisa ngali Bible verset moko na Ecclésiaste pardon chapitre 5 verset 19. Bible lobi la richesse et le don de Dieu. Je na résumé. Ce que totangi en réalité to mona lipamboli eza mabete mabende epengwisa yo mabende toza na ba bénédiction céleste. Nous avons aussi besoin de la bénédiction terrestre pour te vivre. Ndeko ye pototi vous avez besoin bon pour futa billet. C'est une bénédiction. Il faut toza na besoin nango. Abraham n'a jamais été pauvre. Ba sai na nzambo to yebi même ba apôtre il n'était pas pauvre. Pourquoi biso ba na nzambe faut tozala to vivre ton dit ma pauvreté. Donc lola il faut fungwama to so lipamboli ya likolo to so appelle lipamboli ya mabele. Voilà. Tokolo ça lolengeni to ndengeni pona ke lole fungwama pona ba o ba mona ke lole kangama pona bango. Eloko liboso ezabo to sililo bana nzambe. Ko sambela lo sambo ko umela na makolo na Yesu secret ka yango wana. OK. Ouais. Oumeli na makolo nzambe otosi lilo banzambe boya lisumu. Yango nde esalake lole fungwamela biso facilement. Mais il y a des gens mais jusqu'à présent, on dirait que le sang na bango ezo kama ipana nkolo te bazozwa lo les ofo ngapona bango te maman. Bible lobi ndima kaka. Ondima kaka ndima umela. Agotelema moto asuka na zongi susu esikango. Donc atelema na ye kaka. Il n'a jamais menti. En tout cas. Et album non sorti non ezaka? En tout cas sorti Natchango déjà na ba réseaux sociaux, na ba plateforme à téléchargement parce que quand c'est produire yo moko eza moi passe. Nous ana moi ba charge belé, salaire ka yango biso tozo vivre nango olongoli mwanda moko tina musala nzambe mususu futi ba facture yo moko monika potonde tozo vivre. Pour l'instant le quoi naza loboko moko naza un peu limité. Je peux pas fixer
tindeko moko amoni ke alingi aide nga mpo tofixe date ya kaka ndenge nauti oloba ngo awa contacter nga totravailler nzambe amanke te kopambola ye. Merci beaucoup Maman Augustine na bando bazolanda biso tozali en direct na Paris toyo okutana na mama tokutana tosala émission et maman na ngana yeba par rapport net ke ya bando bazolanda bamitu na rappel moi mingi ovana na mama Lombongo ovana na papa Christian na ba OP bamoni la ba on a lolenge mususu na profiter na tuno et là on nous garder na mama Lombongo so lelo ke ba yebiso ke oloba pona mama Lombongo et là on nous koloba qu'est-ce que vous gardez de mama Lombongo et papa Christian les mamans ba naï eza belé à oloba belé penza parce que négatif ou positif il y a positif eza belé mutoza nga négatif te wana penza so na lobi ke bazara na point négatif te na kosi mais moi selon moi je préfère garder le bien de quelqu'un parce que biso toza na mauvaise habitude que mutako salo bola mu 1000 soko salika mabe moko effacer bola mu nyonso. Vous comprenez? Tu vas ndape boina maman alors moi incompréhension botami. Qui dit que quand yé muta sala nga mabe, nga pe na sala yé mabe. Mais le pardon est le meilleur de tout. Mais maman alors c'est un exemple pour moi. Exemple déjà dans la vie chrétienne, exemple na ndenga ovanda na batu, exemple na ndenga yako batela libala. Vous comprenez? Les trois choses oyo penza oyo sala qui na garder en on a motema nanga yango wana. Maman Laure, c'est une femme. C'est une maman et c'est une servante de Dieu. Et de son mari, papa Christian, papa Christian c'est un père. C'est un père. De toutes les façons, les mois nanga les papas. Donc c'est vraiment un père. Aza pena mabe na ye, aza mutu. Mais mabe yango te ko longolé ki papa Christian onga na yebi. Parce que to qui tape to mata ce qui na lobby ke na zo bango mabe ya mabe pele ya mabe na mutema mabe pour les gars na poto eza pona kutana na bango na nzela na. Donc c'est ça vraiment oyo ko sala ke na ko casser tes relations en attendant na ko casser en voilà. Merci beaucoup na bande bazolanda biso ko ngana dingaki maman na bande bazolanda biso na dingaki ke omoni ba kapelo yo osala kana nini osala soko zo prier ya bandemo ya mama Laure ndenge pe to linya to souhaiter que osala biso ngo liboso caméra et ça la biso bien makate mais ils allaient nzela lola o kisaka di bonzame na loyebo lolenge yo yembela kango quoi na prière et ça la biso bien ya kuku na mpoa vraiment frère pas les secrets nga mona le moto na tata na ngai OK d'accord na oyemba ka ya bongo laka oyo na bande ko yemba na kati ya chambre nanga pona ebima na mpoasa voilà abongolaka makambo oyo ya ngai abongolaka makambo oyo o mundimi kobanga te musungi na yoza na bomo ata na pasie otia elikya na ye kasi na kosenga yo kolemba mabondeli te ndeko nzambe na yo azali oyo abongolaka abongolaka makambo oyo ya ngai abongolaka makambo oyo ya ngai. Voilà, bonzambe na bonzambe les autres. C'est la fin de notre émission maman. Message non ya suka na ba union surtout balandio. Bandeko tozolanda émission tolandaka mpona kolanda te makambo tolobaka tozalaka na besoin na bino pe bozala na besoin na biso koloba que net biso boyo ba poto eza cimetière ba musicien non poto eza munene poto eza lokola kinte poto e comprendre bango nyonso ba comprendre lingala te ba awa eza plus français et il y a des milieux oyo eza que soko koti yango. J'espère que na kacha France to yebi pe bande ko mususu oyo ba yebani pe na kacha musique chrétienne na biso. Donc toza na besoin ya appui na bino pour que donc oyo toza nango talent oyo toza nango mokili mobimba ba yebango. Soko za makasi na makambo informatique
ya kotia yango na œuvre de Dieu ekosunga biso tokende liboso soki oza na mbongo ebele ya kotia yango na œuvre de Dieu. Déjà la Bible dit qui donne sera donné. Attends, nalingi te na tordre la parole de Dieu. Qui donne avec joie. Yango, je ne sais pas si je suis en train de tordre la parole de Dieu. Que le Seigneur me pardonne si j'ai oublié le verset. Donc, on appelle ça kane sengo, a recevoir capé ne sengo. Voilà. Na lo bango na lingala po linga français za nango munoko na biso te. Oyo na lingi ko pesa lokola pe bosengi pe toli to lo bangaka ko lo bate to sunga kande. Voilà. Merci beaucoup, c'est la fin. C'est la fin. Bande ba soutenir yo. Ouais. Ba chanson no ba mona wat na chaîne ni. La chaîne Augustine Mpurumana TV. OK. Augustine Mpurumana TV. Et votre numéro de contact encore? Numéro de contact, je répète, c'est le 0033 7 82 25 44 71. OK. Pour la bande de Belgique et Congo, pour la bande de France 71. Okay. Voilà. Merci beaucoup, merci maman. Augustine Ndemo Yami Biso Awa na Poto na Paris. Merci na bande nyonso to balanda biso bonzambe na bonzambe Lola ezo futa simana to ya ko baki nzamba boto koye biso puis qu'on se retrouve à la prochaine. Merci na Jonathan Mkoya, moi na mukeme mayele beleke, mais bon Dieu vous bénisse, bye. Bye.